Merci à vous. Comorel.com. Soyez toujours connecté Comorel. Environnement et société, ezali bongo émission nabino oyé la cabine ba frais de société o bande ko nabiso bazali komona a vraiment na ville ya Kinshasa. Ah tozali bongo vraiment na commune na Kisenzu na quartier o tobengaka Kemba esika o population ezali konyoka mapo na makambo o etali mai kasi bande ko bozali komona ba uti bongo na ba quartier o ezali nzinga nzinga pote mai ezali bongo pasi kasi awa mai ezali koteka malokola mapa na nguba awa soki opesi 200 francs ndozi bidon moko ya mai régie des eaux bozali wapi e botala ndenge commune oyo ya Kisenzu pe bandeko ya quartier Kemba bazali konyoka na makambo ya mai botala kutu mwana na bidon na ye esika wuti to yebite azali bongo konyoka ma toujours na problème ya mai kasi ezali kamoko kamwa te lokola Congo rene ezalaka bongo pona koyela bino basango ya solo yango tomemeli bino bilili yango moko ezali koloba mai pasie régie des eaux ozali wapi koka mwa bande kunanga bondi melanga kasi na nyoso wana litombo ezali kaka lose la vie kalabi Congo na caméra kalabi Congo mobongisi image toleka Oyo funda. Oh,